ok malade ya marâtre na biso azali déjà na VIH et kosala donc eleki ntango marâtre na biso akufi papa na biso ayekolanda nga abondeli ngai ke non zongo ya kobokola baleki na yo parce que batikali bango moko naye koya na moins de 6 mois papa na biso maladi mpe abeli grave te nde ezalaka bafièvre ake hôpital azoluka kokende azonga na nga na ndako lobi nalali ya lelo lisusu mpona fièvre azalaki doata na malila airlife mais docteur mbala moko alobi na ye yo peut-être ozokanga parce que oza séropositif papa mba mwasi tuki abotoli nini fiche na ye akatikati abimi akoti na voiture na ye azongi na ndako wana tozala ovanda na bandal na prince kasavubu aye kozonga na ndako ntango azongi na ndako tozotala pasteur Emmanuel Mbie tokompa papa azotuna biso biske nga nde naza bonga na kozala na sida. Ça fait mal, hein? Ça fait mal. Papa comme on a bien scandé dans sa bonne en cause en sida, même si non papa pas maladie. Abimika ici soit avec une bataille de tension. L'hôpital mon à Kimbondo et puis c'est parti papa me sommet à Kenda qui a zonga il sauté tout ce qu'elle a biso moko kanga moko na baleki na ngai dans Dieu vivre là bango il a vu la souffrance ba yo sentenga na famille mo boye peka na bandal donc zamba bon félin donc aba à Pambola famille. Mes souvenirs. On y va. Mais non, on a zambé ya lola. Lelelele. Ata yo fingingai. Lelelele. Ata yo cholingai. Ah. Mais non, on a zambé ya lola. Lelelele. Lelo atombolina. Ah, merci Jésus. Mote mingi na balandi nyonso to wa mesana kolanda émission na biso émission pe na bino mes souvenirs ba émission oyo kangi 4 coins mokili 4 coins nyonso to ya poto ekangi monde te émission oyo bazolo belaka kaka ndenge bozo mesana ko benga nga merci vraiment na ba abonné nyonso to ya Bokesinzali TV ba oyo pe ba s'abonner te bo s'abonner lisusu massivement na Bokesinzali TV jamais bozala déci pe to décevoir bino ata mokolo moko te kaka ndenge bo mesana ko komela ngai kaka ndenge bo benga ki ngai na numéro oyo za wana affiché ngai yo Prince Luamba o déranger na makasi na ya mbela bino artiste na bino bolingara mingi oyo bosepelaka na ye mingi comme on a Ange Maisha oyo asepelisa bino na bandako tozane awa tokosolwa na ye temps molai tokosolwa na masolo ebele ako répondre à la question tuna kotuna ye po babi awa eza sans polémique babi Bokesinzali TV toza sans polémique babi escalier talanga wa nazomata babi Prince Luamba azomata clip yango eza sur YouTube ya ndeko na bino Jean-Paul Lushima ndeko ya batu nyonso ndeko Jean-Paul Lushima ndeko ya batu nyonso clip eza déjà na YouTube sur le marché na bosanité frère héritier songo de Jésus balobi tokeno kumisa nzambe tina frère sur elongo na frère héritier songo babi Yesu aleki nyonso célébration Yesu aleki nyonso na bosanité Marie Mediaka la rose noire motema ya prophète Mediaka bango vraiment bazana motema kaka ndena lobaki kana za awa na Ange Maisha Toza a to sulanaye masolo ebele Ange bonjour. Bonjour papa Prince Luamba. Bandi ko ba déranger na makasi na yambela bango kaka artiste na bolinga mingi Ange Maisha. Vraiment aux en ba fan ebele. Ouais, ezangolu merci beaucoup na ba fan na nyonso. Oyo bo déranger papa Prince Luamba ponanga nabiki nzambe na nga Pambola bino. Ange Maisha pour na mbala mbo ya liboso pour ba message ko mona opena ba émission ba message pour mona yo na scène quand je m'excuse
peut-être moi bateau les bakou en balal bosso mon émission moi parcours na yo ange bandi théâtre quand ou bandi théâtre dans groupe nini au quotidien nzindi bon là vraiment parcours na ngai eza mulai na bandaki théâtre na nga comme aventure petite sœur na ngai mutamema kinga Gisèle Kavira pas président Caleb tant na KIP ndé na bandi pas président Caleb et que ça là comme tous une église groupe Sinar qui est na kati ya église Longwe église bon berger Paco comme azaki berger église tout tikala ki na église biso ba groupe groupe C groupe C tout tikala na président Paco tant tout tikala na berger Paco après et que ça la berger Paco groupe bandi petit groupe et que zo moi et au témoin d'ambo et que zo moi repos tant que repos ne vendre ne tala non ça ni na sœur na Eve na kini Eve ngabi Eve juste ce que na minute au groupe berger et Lali to ça ni ai bisinga na ke non des zawana to que n'est pas président Muyombe gauche ngana isenga bitenga na bon na préféré na préféré bon ngana préféré mingi président Sobé pour nous appeler fanatique na bi bon tokin to comme pas président Sobé bando répéter na Kasavu bo na les cocotiers to comme wana en tout cas président Yamba Hibiso et puis on doit voyager au Kepoto à lobi que non de na ki na kuta ba sœur nanga o déjà ba banda musala et c'est parti dingue vraiment na kendaki na commis vraiment visible na fulami président Soba fulinga vraiment na kin na sa musala na kin vraiment na niveau moko qui combo vraiment vandaki et après on est au vanda les gens qui travaillent na télé papa Prince Luamba o ezayo moko o yeko découvrir nga lisusu et pas président Sobé o bandi ko zwanga na banjonzi et na bandi ko ta banjonzi ngia papa Prince Luamba et que ça là je me soucie na je me soucie na ko taper les amis bon ngonga wana ezaki ko se permettre te pour mis na biso batizara nzambe te hein l'on propose des dispose le temps na okala ko ta les amis ezaki moment nzambe te na kimaka wana tournage major zoza au monde na film mon ndo ça le président Sobé ay ko lobabi boluke na fio na sepeli nga zo incarner rôle na ina zaka vive ba ko lukanga pas président Ali tanga bengi nga ke non yaka bazo benga opa major zozo lobby yaka na quelque teni et puis on a ki na kima ku tournage papa Prince Luamba en tout cas ayaka ko landanga la maringa ndecha boma vraiment donc na na moi soutien ba kulutu mususu bazaki wa ko ba mama top comme bon pe ba kimaki donc bango mbaida nga mo mkepo a betanga te a suspendre nga été ndé na yeko kota pe na les amis na bandi malamoko pe ko travailler na major bisadidi na koti pe mingi donc bato ba koti sakinga la banjonzi tina kota eza papa Prince Luamba na major bisadidi bango vraiment de ba koti nga pa bande comme susu ningi ka ba benga kabiso okide ope komaki ke soki bazo koma filme anja koki kozanga te donc ezaki major bisadidi na papa Prince Luamba et ndé parcours na ngande na kendaki nande na koma ko sala njonzi na koma ep international na ninge ba CD et c'est le roi ko question ngante na yope par rapport à wana moi qui sont sur na ça on peut dire ça polémique au bandi njonzi na moment ya ba CD na témoigner bandi njonzi na moment ba CD ti lelo côté net différence ni ozomona entre CD na net théâtre ngo eza ya ko mata to zéro kita non ce que le théâtre c'est à ko kita na kosi théâtre c'est à mata et mati mais différence ces années na biloko la mbale théâtre tant ezaki ya CD entrée ezaki moi likolo au mona quand même ce que njonzingi pas major zolozolo ozo sabana bo défendre bolingi donc bala ba lia ma deswa chama bumu donc bala ba vivre bien quoi. Mais différence c'est qu'on a nzonzingi comme na ba net différence c'est comme parce que moi et pas kolami et comme mukie
par rapport à ndenge to bandaki kozwa liboso komi muke mais avantage ya net eza que visibilité et comme mingi bande ko lamso mususu pe oyo te découvrir à partir de net ki ba comédie ba zebele parce qu'à partir de net et puis opportunité na mutu nyonso aza comédien au art na ebombama ki abima parce que liboso za ki pona poto ba yeba eza facilité hein faut souffrir hein mais lelo eza sous bon côté lelo net est commis partout donc mutu nyonso so kaza na art na e au panzanae na ba site internet deux ans avantage mingi vraiment pe pona bambeko na biso o ba isma parce que ça la bino nini po yo pe po ko tanzunzing o yeba ino msala po ko tanzunzing ya difficile bango mutu boye aya akota nzunzing po surtout nga mon pe na na rigueur makasi na rejoindre n'importe qui mais le est commis mutu mususu ka n'importe qui car ça à théâtre aye ba kotisier à sala parce que ça la bino nini po bino buton bana msamo da passe po ba kotunzunzing mais le mutu nyoso abana tete lelo lobi ba memi maman na nzunzing ouais ngana comment hermon abenga bango ndenge papa na le phénomène la diso balobaka musala o ba parvenir bazebele et ana ngodona été asala ni moi ki ndumba ni mobwe na quartier ou bien ni kuluna parce que moni que ah na ki ndumba na ngalo kwa na omona na bien té donc faut na poussa na écran ozo comprendre na yana kota na théâtre pour na bima ozo mona ba tout so ba eza dona bango té et avant mali kabona été mais yeka po matsamu loko na e wana amati loko na e o azala ngona kati na e ozo mona donc mingi et belé mana musala na biso baza ba parvenir mais tant son nzambe pas saluer mutu grâce ça n'est parvenir na monde dango a e par ici na e pesingi et puis akangami nango pas comme respecter le quoi musala na e c'est bon on est à Ange Maïcha tous années à tous atteint au sol na e on a dû s'abonner massivement pour jamais d'ici car un numéro na ngana eza on est à Prince Lwamba yeyo babi journaliste o ateba tutu ya poto d'accord 4 comme sans polémique pour autant escalier zali babi escalier tala longa azomata ya ndeko na biso Jean-Paul Chima car à escalier yango pe to ça l'escalier to zo mata malembe Ange na Rolanda yo ndeko beti ba parcours ya théâtre babi yo pour ça rancunier est-ce que c'est vrai nga vraiment Ange bon babi da rancunier cause vraiment rancunier c'est faux ça va bien qu'il y a un rancunier c'est faux c'est faux ngai na monde de théâtre mobimba ko banda banana bayaya na za respect na bayaya na za respect na baleki donc na zata na mutu mote na monde de théâtre ko ba kaza rankinanga azati entre tous abatu moni milieu place baza même l'église même wapi ezalaka on remarquer que moi likamoko eko ya surtout biso ba si ezalaka balobaki ngaso na yoki ke ba isinga o entela lobaki pona yo ndeko na soit na kolo baneti na ko ba o balobi neti Barcelone lobaki boy pona yo o koketa lobaki boy pona yo na lobaki ana ko bandeko na yoki balobi bolobi boy eza point anini si la atende na ngeza bongo te to sololi entre nous ngala vivra bongo donc na vivra na ranking te et puis naza aimé par tout le monde. C'est là tout nos petites questions mon boy babena tout no et pas ya Sandra Kadima. Babi Sandra Kadima 3 fois par an français Sandra Kadima bena tout nos questions abi tunenanga anjinde na mona rajuaka il donne les arana na théâtre. Question vraiment te belé vraiment baninga oui bango même yesakatia Midiama Blanc asa tunanga question oyo il donne nanga vraiment na théâtre ezaka mama bomingo et mama bolingo pardon mama bolingo nande kotala emingi sono tele na groupe salongo nami le banga et maman joue ka ba rôle mo boye femme vertueuse dans mon vraiment qui maman vraiment nga vraiment fona téléphone ba répéter ma case na joie quoi maman ou et na théâtre na monsieur Akin na mema vraiment loko wana na groupe nanga Lisbeth Fondation il y a phénomène la désobé na mema vraiment loko wana et puis le phénomène Haïti dia kinga que façon de vivre nanga na ndenge na zalelaka nde ba rôle ka phénomène apesa nga le seul na jouer na bimisa pene loko wana mama bolingo parce que soto mama bolingo na ba scène
ando silika vraiment mingité à l'époque hein ando silika vraiment mingité azali maso ba luka mutu moko boy na rôle moi c'est moko avant ça libala na e achaka kimia wana mona mama bolunga ndo zo ba passe wana yango sko ngape na baite ngape funa keka na ligne wana na kende na ligne mama bomengo na théâtre na nga ya kin et puis na confirma ki na metape public d'accord mais ce que tant que le monde est en Nzonzing topona rôle té au boy rôle té et zo senga ku te ba yeba ange rôle na au joranini non Nzonzing totoye donc on mona na poto ba fanatique na nga ba retrouver nga so lesbienne ange vraiment doit incarner makasi so ipe chel beaucoup tinga so qui peut madame nanda ku vraiment boye moi c'est ya mutu ya malamu beaucoup tinga so qui peut moi ça zoua donc na zelo itka na CP ça ba on se na jouer tonalité. Ça va Nancy Bozoka Ange Maïcha abia au CP ça nous na tonalité pour actrice ya munene o ya jouera très bien jouera rôle très bien incarne la rôle sur ce PC rôle aux a jamais été décevoir yo te na rôle na ebi et pourquoi on zo ba bongo Ange Maïcha o linga surprise nga c'est pas une surprise na casse bon et là nous c'est ça oyebi te eza surprise hein pondé to va un peu boy nyoka so bimeli biso eza ka surprise donc surprise za mabité eza bien c'est une grosse surprise papa surprise en eza ndé nino bon d'accord c'est bon surprise surprise ils allaient rappeler moi bien surprise c'est ça kitoko surprise où il y a DiCaprio la fois passée Bolanda qui ango lundi Bolanda surprise nzaki enveloppe et DiCaprio nzaki enveloppe maman Siska na Saint-Denis bambote maman Siska na Saint-Denis atindela ki DiCaprio le de surprise ezaka de mususu ya bi enveloppe mbongo yango bo pesa DiCaprio yango senga bandeko belé ba o moni mo loko mo nini bo sala ngo po za mais est-ce que le angeza vidéo les enveloppes Bon nga na zolo ba mabe moko vraiment na mona ange na ngote so na mona mabe pona ange na oloba ke oui na mona mabe pona ange parce que mutu nyonso nde to vivre aka azaka na malamu na ye azaka pe na mabe na ye vraiment mabe vraiment ya petit na nga ange en tout cas na tika komona ngo na noté aza mwana moko aza na respect et pas ba mikolo talaka nga na benga ke camarade nga mwana mukie so na benga ke camarade nga mwana mukie poza camarade nga amwa moko za respect Angèle ono lobano kaka zalaka ningo zalaka na respect oyo pesaka ba mikolo baza ba ancien na ba ancienne na yo donc respect nzambe apambola yo na respect na yo na bolamu na yo ya malamu oyo kanisaka mpona vie na yo mpona baninga tikaki ekokisama kaka donc zala bien nabwakeli oka baflair vraiment oyo nakoloba kaka na ozongela mabe moko te namona ange nayoka mpe te atonga wi totongaka na biso mpo toza na biso bato mais tobetaka nde lisolo atongane te asolaka ne bien azala nde kaka respect na mikolo voilà oyo nga nalinga naloba yango wana mpona ange tika nzambe apambola yo ya malamu ezalaka ekana c'est bon Nancy Bolandi surprise ya ange nasoyoki mamo nyonso alobi mpona nayoki vraiment donc ya Nicole Bakata c'est une sœur pour moi vraiment azara yaya et puis ba conseil apesi nga nyonso eza vrai ya mabe na kobwaka ya malamu na kozwa donc c'est ça merci ma grande vraiment merci bolingo ebele mpo moto asalela surprise aboye mosusu mpo akobenga nde tomona bémission mosusu alobi makambo mosusu mais merci beaucoup na apprécié oyo olobi mpona ngai na kosala nyonso oyo olobi mpona nga mpo vie na nga artistique ezala meilleure merci c'est bon Nancy Bolandi surprise
il y a Ange Maïcha, c'est na ça suppose un peu ils ont moi comme les 90 motema ya maman Lusa maman na préfina a profité un peu ça va ngala nyo sombote a peu ça mbote a peu c'est na mon Ange a joué le roi et pas kata on n'a pas qui donne maman bolingo on a un groupe Lisbonne mais dans zone mon aimo a bien mon Ange moi na bastik ya maman et bakata et mon côté rablo bakata tout ça et on a bon ça va ça la surprise. Il y a Bakata. En tout cas, ça il y a bien. Et puis maman, maman, non teka, maman Lusa. Maman, non teka. Merci Papelo Kolobi au cité. Ndez nazabo épée. Tant on est dans Johnson, on dit maman Bolina lobi azaki dol nanga na biloko ya télé, ndez nazaki na télévision. En tout cas, maintenant Johnson nyoso partout na kuta na soki kaka. Maman Nicole Bakata Zawana na benga ke vraiment bien coachinga yaka au mona ye so na jouer azo katsa pena cameraman te ange comité kende boye donc ba film les belé o ngana jouer na bimisa eloko wana ya nini ya me Bakata film mona ota ko sala ya zuwa boye donc nanda kunanga batukaka te mais eloko wana e pataki poto. Mais tout le monde va se tourner dans la vie. Oh, comment c'est possible de vivre avec un endroit où on va tourner des inspirations et bakata. Donc, aïda nga vraiment na ba passe na scène. Même na so na tourner ya va dim pandi ma hollande langa. C'est bon ainsi toujours bozo landa Ange Maïcha bozo landa et on s'est abonné massivement à Bokasinzali TV numéro ya ngwana Prince Luamba yewana mais so boza na besoin pe osala bande ko na bino surprise ba artiste na bino obosi pe na ba makasi ko sa ba surprise na ndenge mususu au lieu de vidéo boy c'était numéro ya ngwana ezali ya Bokeseni plus 33 zawana ya Bokeseni obinka numéro wana obuzana ngo ya koloba ya kosolola na plus 33 wana et comme la ngai Prince Luamba na osala surprise ya ba artiste tout bosi pe na bango oboza ba fine na bango on sa ba surprise na plateau calmement bosi pe na ngo kana notre sala ya DiCaprio o maman sis kana pese moto na Saint-Denis a sala qui na profité na pesa fait la baronne babi maman ya Judith Beyoncé fait la baronne maman ya Judith Beyoncé la bosanité Lucie Muzongo limousine babi maman ya Dorina Curtis motema ya Burompela mbote ya wana Ange tomna réplique un peu sur tout ça nango ya ba souvenir Ange était que mutu on a ba bon souvenir pe na ba mauvais souvenir. Tu as bon souvenir ni au garder dans le monde artistique. Tu as vie normale. Un bon souvenir zarani. Bon souvenir nanga vraiment mingi ezaki bandeko oyo nzamba pesanga na nzela musala na ngai parce que le temps dans otala bandeko oyo nzamba pesanga lokwa ba yesaka tia mi diamant blanc na Londres banansi waka livre sterling ba dinambe mbala Paris tant nazo mona bango nyonso wana nazolo bake baza ba bon souvenir parce que tant on vandi besoin un problème au bengi Mylène Nguba Mel de Will au moins qu'il ndeko na soutenir yo ba Nancy c'est en Atlanta monter ma papa Joseph donc basé belé dans le monde ba papa Didier Makonko ya papi Makonko papa Nita Kanga. Donc, l'appellation c'est les bails 1m80. Ouais, vraiment, donc, vie nanga, donc, comment déjà, famille nangai. Et vraiment, on a famille Kabango Mobimba. Donc, papa de Bruno Kabango. Hein? Naba, où il y a une sima, ba Brunette Kabango. Il y a Paulinette Kabango, motema ya Flimou Modi. Donc, tant on a famille Kabango Mobimba, ba Magi Kabango. Ba koma bandeko nanga oyo nzamba tindelanga na nzela musala oyo eza ba bon souvenir ba Cassandro na tutonda aux États-Unis ba Rebecca Malubeki de temps na mona bango na lo ba ke non nzambe zo vraiment le kumu ba bon souvenir à vie nanga yango ba Clémence Douglas à Paris baza donc bandeko o nazala na bango donc temps na kende kutu na yeko mona liso Kelly Chabweya l'unique vrai il y a battu à Fortuné Mabika na Londres donc ton amour na bango non bah que oh non merci Seigneur parce que ils ont un bon souvenir à vie nanga ton avait
Ange vraiment bavandi pe boye na code mboka ya Willy Moucheni 00243 na pamboli nzambe ngabi en tout cas batota mususu ki nzela musana ngatengenza ba bon souvenir te ba Didi Kinoa ni manger deka donc notre dernièrement en mariage à Raoul Itono le prince de Diama donc namosina Karine na pesi on peut ba mbote belé place bazali tant on mona batuana nyonso ba ya Noël ngiama wera sonne ya pachopanda donc wanyo so ba vie nanga OK ba yebi nga petit na bango na musala oyo donc so na ba vie nanga lokwa ba camarade eza ba bon souvenir donc ba ona tangi binote bino nyonso ba sara mungu bino nyonso boyebi ki poza ba ndeko nanga na ba ona boyeye te donc bino nyonso botala ange ko na bandako na bino eza bon souvenir pour ngai. C'est bon, bon souvenir. Il y a Ange Maïcha, on tout tout a un bon souvenir. Bon souvenir, pour Nazalam, Nazam maman, Nazaki maman, Tina Koma maman, des bons souvenirs. Il y a Internet, il y a TV, Makambo, sans polémique. Il y a bon souvenir, il y a Ange Maïcha, Nazomon appelé Fanny Tumbuka, Babi Maréchal. Babi na poto moi Sarah Moko, Fanny Tumbuka. Maréchal, pas moté en là. En général, sur Tanguy, bon souvenir, non, sur un mauvais souvenir dans les années. La vie, il y a un bon mauvais souvenir. Ange, sur fan de raisonner, même à monsieur Kitaka. C'est où est la cicatrice na yo vraiment. Et on entend tu vraiment limbisanga, je m'excuse. Il y a que toucher pour moi un mauvais souvenir. On a vu qu'il y a un mauvais souvenir pour ma paix. Sur où est les amis? Papa Prince. Nga bon son abi ba mauvais souvenir ezate na kosi ba mauvais souvenir ezali et puis ça m'a cassé koleka kutu ba bon souvenir dans ba mauvais souvenir nanga ils belé donc naza na premièrement orpheline na le baké mauvais souvenir non ali boso na ya vie na maman na bunga abunga na zaki na âge ya 9 ans maman kufa to abunga maman na kufa te abunga donc divorce ezelo mabe na kati ya couple papa na so botaki biso 5 toza 3 filles na 2 garçons bazaki na maman na biso on peut pas divorcer ya kate et koya tant bakabouane parce que nga naza muswahili ya Nord Kivu biso vraiment 100% 85% famille nyonso baza na est et ko sala ke bon tant papa na biso ba divorcer na maman na biso vraiment awa famille vraiment ezala été ale na mninga ni moko ayo c'est que non to ke na biso ko se débrouiller ba kota ba lunda kuna ba sera bana lunda wana. Et puis koke maman ça qui nda ya mwana pe koke libela tilelo suitité donc tilelo vraiment donc bambula to yebeska za la raté abenga na bisoté on nous a à Genève na à Genève il y a à Genève le lot dans 37 ans d'âge donc na habité et koleka ba mauvais souvenir donc papa Prince ezebele mauvais souvenir ezebele wajiza non choc mo ya makasi oiza na motema na pesa photo maman na ngana l'église ebele po babondela peut-être nzambe Saint-Esprit touché place azali et tozala na posa na ye mais tout le monde est l'autre côté papa tanga yo bala mwasi mususu donc place Calvaire na nga vraiment un mauvais souvenir à makasi et bandaki yango wana papa tanga mwasi na ye mususu et mwasi wana en tout cas tozaki maltraité na kati ya ndako maltraité donc ba maltraité basalaka bana ya mbanda oyo ka vraiment ke bombanda to vivre yango ngana baleki nanga parce que je suis l'aîné de la famille. Il y a 5 personnes. Na vivre ba calvaire moko impossible alors. Ba nyokoli biso na niveau moko oyo ke moi ça papa biso wana
ngande minazaki donc lokola cible moko oyo e protéger ba leki nanga baela nga madesu na 23h na lamba baolambisanga ke yo mutu oza na baleki na yo lamuka yo olamba ti lamuka yo mutu oza na baleki na yo balia prince na otelema na banjo olamba natie madesu na moto nde eza meme so batindi omo eloko ozodegrene na ozwa mbongo wana nasomba ba bicarbonate elo nyonso nalambaka na tia bicarbonate na kati so bayelinga pondu na butu funa tia bicarbonate bayelinga madesu funa tia bicarbonate omwa baleki nanga na pongi nazofungola bango minoko na okotisa bango biloko na kati ya minoko. Donc mauvais souvenir mosusu basalinga opération na ya boye na kuti baleki na ngai salite bakoma mwindu na tenga bibino buma buza salite boye ninga basalanga opération na yebi nde bali ya pomme de terre te na opération na kindo hôpital nga moko inde na keti hôpital ba opérer nga appendicite na zongi na pota ya opération non bakati basinga te bilamba baleki na ngai koma salite nga mona zwa bilamba na tia bilamba na mai na bandio nika bilamba baleki na nga baya na nga nyonso ya lingwala oyo baza na poto bayebi bamasolo oyo nyonso nazobetela bango donc bagrand frère na nga bagili bilolo bayebi mambo nazoloba baya pichu mateta baye ko donc nasokoli bilamba baleki na nga wana na salite mais papa na nga ambaye komona mbongo tant na sokoli bilamba baleki na nga na butu wana nalala ete pota pasi moko impossible donc douleur moko impossible bato nyonso bamutu no juste eza nini naye kozonga su na hôpital balobi na nga ke non yo se kosali mosala ya makasi yango wana esali ke yo pota oyo edérange nazongi na hôpital bapesi nga bakisi ti pota histoire apota ye kosila te kokoma don na mauvais souvenir oyo ya vie na nga donc wana vraiment naloba yango don nayebi te eloko nini oyo ekobosanisanga yango nakobosana yango na minute mais na minute mosusu nabosana yango te parce que eza trop pasi trop triste nakoma eti phaser mama phaser bandeko bayebi ponga bi bien nakoma phaser na ponga bi ezala jour mosusu maratre na biso alobi na ngai nasukolela ye badra nasukoli badra nasukoli badra na ye badra na etela ye bien te eteli bien te ye abetanga makasi na niveau moko impossible azokisa nga kutu na mutu na kimi na kimi nazalaki na choix te nayokimela na pongabi parce que tozalaki na komi na Kishasa nayokima na pongabi ntango nakomi na pongabi wana pembeni ya mai wana nalala wana libanda nga moko lobi na ntongo na bandi suko tambola tokomi lobi nango donc so nalali wana te nakenda kolala suna matanga mona inde 3 ka matanga bato nayebi te pembeni na inde 3 wana nalala wana nalali wana donc le 3e jour na continuer ka wana 4e jour nalala boye na butu nayoka mutu moko abetinga mpenza likofi na kingo makasi nalamuki namona boye bafille moko bazalaki ebele donc babi na violer territoire na bango komanga na okoki koya place wana epuis nalali wana nani yango atininga nalala wana babetanga bapelisi bama ya bougie baosopelanga bama ya bougie nayoka pasi makasi kobeta babetaki nga ndeko Phaser mosusu azalaki wana asala batole na ye moko boye bamanzanza ayesi bango botika mpe bobeti dg koki botika ye atiki place na bino aya na ye kovanda aepa nango te fo apesa amande yo obima na balabala opesa amande ndeni
na binga na za mbongo te na pesa manza onde nini babi nde eza na fomu na butu bimaka oke na kosala kindumba nde tobima okisa mo bakindumba na ponga bi wana pour que ozwa mbongo apesa amande ok nde babaka vi ya mutu na destin ya mutu eza na maboko ya nzambe eyaki kosala ke ndenge babetaki nga na lala lobi na wana okoka so otambola te likolo oyo evimbaki makasi ya likolo evimbi bapolisier basoda ezali bagarde civile bayesko bango kobengana bato esika wana ta bamobengana bato na ponga bi bayemonanga bamonike na okotambola te likolo evimbi moyen atambola eza te bato nga yo boye nini siko komi ya ndeni na relate bango ndenge babetaki nga na explique bango mpe ke papa na ngai na mama na nga papa na nga azali napesi adresse ya papa na ngai ke tozalaki na avenue Chela baye kokende mpe kuna ntango bakomi batindi papa na nga convocation bazwi nga bamemi ngai na commune na sa Victoire ntango nakomi wana bakati nga suki batindi soda moko asombeli nga bilamba na gambela ya tombola balongoli nga bilamba na nalataki ya salite naza image wana ezala mwa jipe mwa jean boye ya mokuse e ya salite koma mwindu na chemise balongoli nga bilamba wana soda nasombi batindi basombelanga mwa pantalon moko boye na elamba bayeli ngai ntango bayeli nga nalati yango batindi papa na nga convocation papa na nga ekoya ntango aye batuni yo oza na bana na yo na ndako abi wi na na bana na ngo oza vraimen na bana na yo wi na bana na ngai mwana liboso kombo nini papa na nga mwana nga liboso kombo na ye Ange ah papa mwana Ange oza nini na ndako nazala na ye mbamo babengi soda na de poste bayebisa ya kobimisa ngai soda na ye azwi ngai abimisi ngai ntango abimisi ngai papa na biso komi kokamwa ono ezaka bamésentente entre moi na marâtre na ye tout consort bamaintien baye koyisa papa na nga sous ordre na yo te to ya mwana te mais sous ordre ya l'état ozomema mwana na hôpital baomemanga na hôpital baye komemanga na hôpital prince na mama ye mo tokende mapa assistant mwa azali na Chela wana ayo transféré biso na mama yemo ntango tokomi na mama yemo ezalaki mpasi mingi mpona ngai ntango tokomi na mama yemo baconsulte ngai bamédecin babike nde bamoni likolo na ngai ilfaut bakata yango bifo bakatanga likolo nalelaki journée wana mobimba bapesi bakisi babina pakola likolo nazonga tozonga dans 2 semaines wana prince mambo nakoka oloba ngo te sala yango mabe makasi Seigneur aide-moi. Tozongi wana tozongi na mama emo mbamo tozongi na ndako toveni na ndako fimo bazolekana ezali deja ba 4 jours après abinanga Ange likolo nosiko balobi nini abi te likolo nanga vraiment babike fo bakata yango abi bakata mais eza na assistant mo boye azaka na dima tokende na dima ipasisanga abi toke kuna koma naza na mbongo te parce que papa biso azalaki okoyebisa likambo te soko oyebisi likambo avant ta mwasi nta kutu Ange akobi boye alobi na nga boye donc assistant wana aye ko kama nangana na ese kutana na papa na biso sola na papa na biso tozela na coin pona ndako moyo yebisi likambo eza te kama nanga tanga isi papa yo pesa embongo zaki ba valeur ya ba $30 abibo kende na mais déjà babi dans 2 semaines déjà likolo il faut bakata yango
naza na cicatrice ti lelo parce que nalati pantalon moyen olakisa yango bafane mpe eza te toye kokende epa assistant to tokomi epa assistant lobi naza na elo na okosala te mais nazomeka avant 2 semaines ekoka totala soki tokosala nini na likolo wana bazwi poma ditiole assistant pakolinga azwi babandage élastique akangi ngai banzo wana na likolo mobimba tia yebisinga lobi na ngai akende na ndako to nake nalali tokoma 2e jour boye na place nalalaki nayoki mai nalamuka boye natala azwi na ntonga cuba etonga place o place nalalaki to nalamuki natala boye bapi bapi wana ezobima na makila nabangisi koto nalamuki na ntongo bayomimanga kuna na hôpital maratra na biso asiliki mpona bambongo oyo eke deja na mama ye monanu ti papa maîtrisaki ye ke non azaka mwana tokotika te bakata likolo tolandela na okoto lokola ebimi toke pa assistant wana assistant na bandi kofina likolo donso babendi likolo be bapi ezobima ebima donc etondi vraiment na cantine jusqu'à ce que makila munde comme matin makila mo ya rouge et ko bimane mon assistant wana ayambi mwasi na ye asepeli abi likolo oyo ezana na bomo e vivre des ana nani infection touché na mikuwa te ba moi l'épinière ya likolo eza normal mbala moko mais bayi kozwa bandage bakangi bakomokotisa meshe bakotisi meshe tina nde nalandela kine papa wana jusqu'à ce que nayaki kotambola normal donc so eti lelo naza infirme te eza grâce ya nzambe akotaki na kati ya moninga wana ti moninga wana memingi pa assistant wana parce que so na patientaki nabeti mpe lisolo te 2 semaines ata ngai ekoka na ngai ke mama ye mobenga bakata likolo mbele lelo nga ange artiste na bino me naza infirme donc mauvais souvenir eza ebele oyo ke soki na bandiki koloba ngo awa ta nyonso ya émission ekatana naza so nabeta masolo estome dérangeaka ngai nde ka mokili etambolaka eye kosala maratre na biso akufi to maratre na biso akufi après 6 mois si je me trompe pas après 6 mois papa na biso aye kokufa to papa na biso avant kutu papa na biso akufa so nazongi moke nsima tokoma ti na niveau bakanga biso bandoki nga na baleki na ngai bamema biso na baeglise oyo babikola ya bato eza na mwa bamaladi mo ezalaka épidémie moko ebandaka oyo eya basérie wana bando abengaka kwakara wana sikoyo ebimaka biso nyonso na nga na baleki na nga na bamaboko na bamatoyi donc ntango kwakara wana ebimi biso maratre na biso alobi ke tokomi na toza bandoki tozwi kindoki maratre na biso aye komema biso na église moko te ya bumbu kuna ntango toke kuna bazosopela so bamai ya moto ya bougie donc so basopeli mai ya moto ya bougie soki obandi kosansale ke ozoyoka pasi donc soki oza ndoki mais na kati na biso toyebaki ndoki te mais balobi na biso ke toza bandoki na ngai na baleki na ngai toza bandoki voire même donc ya mabe ebele lwamba ya mabe ebele avant maratre na biso akufa jour mosusu petit oyo na ngai cadette na biso azalaki na 3 ans asubi na chambre asubi na mbeto mwana ya maratre na biso azalaki déjà na 7 ans asumbi na bilamba maratre na biso alobi mwana ya 3 ans wana punition bapesi po asubaki na mbeto asukola mwana ya 7 ans oyo asali kaka na bilamba na lelinga nalobi mama pourquoi boye mpona nini osala boye mwana oyo vraiment aza na moke tianga mo kasi yaa na bango nga moko na sukola abi jamais eza punition na mama sikoyo ye pasubaki na mbeto sikoyo ndenge moto asumbi na mbeto mpo nini opesa punition tozopesa mwana mosusu punition
eranga brutaliser nga na koti na ndako nazwi na chambre na bango nazwi ba chaussure à papa ba chaussure moi papa zanga na ya bien misato na boaki na lupanga ba voisin lokola nazaka na famille moko boye baya Jeanne série ba bengana bat na Brazzaville bando la libanda ce qu'on ndo ça ce qui va papa ba koti nga nazwi bango na ndinga moyibi pe na koti bango na tongo dosi papa ki musala mama na biso pa ki na ekoteka ba otika la vraiment na lupangu donc baza à l'aise parce que ba pesa nga adresse na bango na Brazzaville ndé na yaka kozwa ba yaya wana tant na teki ba sapata papa na biso na bino supporter te comment ba leki na ndi ba souffrir boy funa kindi na ekokima na kina nga Brazza yana ke Brazza pa ba yana na kuma na nga kovanda kuna e na sima na nga maratra na biso ekokufa avant kufa donc ba makambula nde ba ko mo ba ke na banganga balobi ke biso batu mama na biso ya bunga wana mama na biso abunga wana depuis nazaki na âge à 9 ans ti lelo nde na komi mama boye na bi même pas image na ye babi mama na biso na tinda kingai nazwa sous-vêtement ya marâtre na biso na mimila ye ba mema na bunganga papa na ngai a sacrifié kinga zumbongo na valeur so ya $100 nde basengaka bapesi wana kutezaki lisolo bazobetelanga bapesi ke non basalanga oyo nyonso bakosalanga soki nazo reconnaître malade ya marâtre na biso or que malade ya marâtre na biso azali déjà na VIH eye kosala donc eleki ntango marâtre na biso akufi papa na biso ekolandanga abondeli ngai ke non zongo ya obukola baleki na yo parce que batikali bango moko na ekoya na moins de 6 mois papa amso malade pe abeli grave tende ezalaka ba fièvre aka hôpital azoluka ke nazonga na nga na ndako lobi nalali ya lelo lisusu mpona fièvre azalaki directeur na malila airlist mais docteur mbala moko alobi na ye peut-être ozokanga parce que oza séropositif papa mba mwasi tuki abotoli nini fiche na ye akati abimi akoti na voiture na ye azongi na ndako wana tozala ovanda na bandal na prince kasavubu aye kozonga na ndako ntango azongi na ndako tozotala pasteur Emmanuel Mbie tokompa papa azotu na biso ayebiski nga nde naza bonga na kokozala na sida ça fait mal ça fait mal papa comme tona bien est-ce que ndé naza bonga na kokozala na sida nga nayebisi non papa pas maladie te abimika esi biso abiaki oyo batala ye tension l'hôpital mona Kimbondo et puis c'est parti papa biso ndenge akendaki azonga ye lisusu te totikala ye biso moko kanga moko na baleki na ngai nanje ovivre na bango na vie ya souffrance baye osente nga na famille mo boye mpe kaka na bandal donc nzambe baorphelin donc apambola famille mbu ya mobimba aba oyo nyonso baza na poto apambola bango parce que ton papa biso azwi tokuta na problème wana famille wana bayabi ke non lokola bozali mpe na ya olia tovandi famille wana vraiment babatela nga na baleki na ngai tozali na grand frère na biso souci ekoaffecte ye donc mwana papa kulutu na biso papa na biso atikaki biso na ye souci ntango affecte ye ozwa tuberculose ntango azwi tuberculose ye pa ye kokufa akufeli nga boye na maboko tovandi kaka bo akufi donc source eza te bobande pa nani bosenga nani bokimele pa nani donc soutien moko tozalaki nango ezalaki nango ka nzambe ezalaki ka nzambe parce que toyebaki na biso nzambe toza baamike malgré bavie ya pasi mais nzambe azalaki comme unique espoir na biso eye kosala
toi papa biso akenda ya pasi et à partir ya wana ntango eleki papa na biso moko azalaki awa nde baye kosolola na ye aye kozwa biso nyonso abandi bokola biso jusqu'à ce que nayaki kokota na monde artistique to nakoti na monde nayebisi nzambe nazwi chance ya kotanga mingi te mais nakosacre mosala oyo na maboko nao parce que nayebi na nsima mosala oyo peut-être okochange situation ya vie na nga na baleki na nga et puis yango nakomaki kovivre donc navivraka na nsima mosala na nga nzambe asali nga grâce na nsima mosala na nga natangisi mpe baleki na ngai donc jusqu'à présent vi donc toza nango yango wana donc wana eza ba mauvais souvenir à vie na nga eza ebele eza bacicatrice oyo etikala na motema donc lokwa nzambe ka moto ayeba ndeni ya kokausa yango peut-être ye mo moto aosalaki tolamukaka na bavie yango donc c'est ça papa Prince. Vraiment j'espère que boki Ange Maisha azwi temps ya kopimisa oyo azalaki nango ya mpe natikeli temps ya koyoka ye elongo na bino mauvais souvenir ezosalaka bato mpasi aso akei nde Ange atoloba mama akendaka boye atikeli na age ya 9 ans il a 37 ans 9 ans 37 ans c'est-à-dire que 9 ans 37 ans c'est que 28 ans oyo amonaka maman na soutien ayebi maman na etende moko mpe na ndeko na biso fâché kalombo maman agilimwaka boye 2 ans atikeli na age ya 2 ans nde mona fâché kalombo maman atikeli na age ya 2 ans abungaka akenda boye bakanga ye mpe su ndoki kaka na marâtre ake otia bango babougie bamai nde mwana ndeko na biso mpe kaka Chéri Katumba bakanga ye mpe kaka ndoki pa marâtre bango mpo ekomela biso trop na vie mama kozala te papa azwi mosu mosusu papa na koya na makanisi na ye mosusu e mama na koya na makanisi na ye mosusu akoya kodétruire oyo akuti ezalaka bien nde papa okei na yo mama azwi mobali mosusu mobali wana oya akotia bana oyo akuti na bavide akotia bango na difficulté te yokota kochérir bana wana mais oyo ezalake mama akei papa atikali azwi mosu vraiment yamoni bana ebele lelo oyo tozomona bango na banzela lelo oyo basheke lelo phénomène kuluna lelo mama ebele cause ezozala ya badivorce ya baliwa ya mama ebele mais papa Ange vraiment malgré na tumboli pota na yo eza mauvais souvenir olobetaka yango te vraiment batante to tofai na yo nde tozalaka na tokutaka na mosala osika jamais kobeta yango mais na émission mes souvenirs par rapport ya respect bafai notika kobimisa yango mais moi conseil mokie okopesa na bandeko baotala yo oyo baza même cas mpe conseil mokie malgré lelo papa atika biso mpe asona okopesa mpe na bapapa oyo baotala yo oyo batiaka fi na bango ya bana na bango na bariske. Merci papa Prince conseil na opesa nanu bapapa bobatela bamama bobatela bamama nalobi te ke bamarâtre nyonso baza mabe bamarâtre mosusu mpe ya malamu bazali eza mpe na bana mosusu bakutana na bachance ya bamarâtre ya malamu ta mosusu mpe divorce wana eyaki cause ta mosusu eza mama mais bana mpe bakutani na mama ya malamu abateli bango mpe bien mais bamama mosusu mpe bayaka kaka mpona konuire vie ya bana tant so mama biso so azalaki na papa na biso mbele ti lelo baza na bomoi bango mibale ensemble mais lokwa papa na biso akendei na nzela mabe papa na biso akoti mabele donc ça fait trop mal alingai biso mingi
makaza ko vivre sous effet ya ba biloko ba benga ceux qui ba nini ceux qui ba zakala ceux qui ba nini mais azali toujours na amour na biso ti lelo ceux qui batu ba kufa place bazalaka ba monaka papa biso monaka combien tozangai parce que totikala biso mona mokili na Yesu Masiya. Donc papa bo batela ba maman bo batela ba foyer ba maman mi pepe nyonso tout ende yaka ka ningisi yo yo ki papa zumo kutana na fi moko kuna e ningisi yo détruit foyer na yo mo pepe mo boye kuna o papa ya solo li kuna sur na Facebook soki nini mo pepe wane ningisi yo non bo batela mabala na bino bozo batela nda venir a bana na bino ya lobby ezala meilleur to le bite ke okufaka pona bana non mais pona ko boya ke le lobby bana na ba se retrouver na vie onga ange na se retrouver kinango et bon so théâtre on a lobaka et le kotangai ce qui ezala yango te soki na kina pena théâtre teta so ba leki na nyonso ba nga balanda nga pena na ponga dit bango ba koma pe ba fazer ambe vi na biso ezani lelo soki pe nakutanaka tango susu na makamu susu na vie ya mabe koleka donc théâtre ezaka na la bénédiction na ngai y compris na baleki na nga tam sunga na kutani na théâtre bongo mwana na yo oyo zonga tam so bebisa libala na yo pona mwasi moko boye ya libanda est-ce que akutana pena théâtre na nzela nde ajakutani nango est-ce que akutana pena comme journaliste lokola prince est-ce que akutana pena bénédiction moko boye ou bien via mwana koko beba traumatise et ça la mambe belé na via moto ba parents bo batela bana ba papa bo protéger ba maman pour ba maman ba batela bino bana. Donc bolongo la mi pepe nyonso ekoki koya de gauche comme à droite bolongo lango donc on a pesera ma merci mingi na maman Sima Mayasi motema Jansi Mayasi parce que abati la vraiment foyer na ye na bana na ye même il nguba babati la vraiment ba foyer na bango donc boko babongo Nzambe akopambola bino donc merci beaucoup. C'est que et à moi passé non c'est dans moi passé c'est le moment passé dans un plateau boina comme si un mauvais souvenir mon boy et ça a passé alors c'est ma papa boy battre là ma maman pena bana pour m'emmener comme la bisoté puis comme la pinoté et comme la pinoté quand c'est un divorce et ça liwa et ça m'a bébé on tu sais bien que en japeta maman bunga na âge 9 ans ndemo na ndeko mso fâché kalombo a bungisa maman na âge 2 ans maman maman na tete lelo akanga ndoki ndemo na shirika tumba c'est maman beza ebele ya on senga bo s'abonner massivement na site na bino bo Kisinzali TV bo za la jamais d'ici na conception oyo na concept oyo to elabino bo Kisinzali TV et elabino pona komona ka koyoka ka ba mauvais souvenir ya ba ndeko na bino bo senga bo s'abonner massivement na pesimbo te na bato nyonso oyo bazo soutenir ngai na bosanité Chamul Malutelo na Limoges na province ya France na bosanité Boba Georgine Makoka Mondele Motema ya Maître René Engambe Makoka Jérimbengi grand frère propre ya Kirombengi Jérimbengi bosanité pasteur John Ngela retour à la parole babi na poto mosaza moko Fanny Tumbuka Maréchal mon César moko na poto ba mbote yango wana bose bon ebele babi escalier ngayo nazomata na YouTube clip ya nzembo ya ndeko na biso Jean-Paul Chima ndeko ya batu nyonso to nzembo yango eza déjà na YouTube botala boyembango yozala bien
pour na rekomisa nkolo na bosa une équipe technique na caméra lipasa na caméra lipasa bambote wana Didier Kakesa na caméra pe bazo travailler na lipasa na technique na mona cordon kirombengi babi mukuse muke mais maele le cordon réal kirombengi Didier Kakese bambote wana bino nyonso to na mona famille Tumba bambote wana nyonso to yango wana tout le monde est pour l'émission Koya. Ciao. Voisin, chez nous ça se passe comme ça. Atabandoki batelemi escalier talanga nazomata. Shalom. Comme prévu, clip escalier est déjà disponible à Batunion sur Bokaton pendant 2017 partout. Ah, ndeko Japon Lushima, ndeko Batunion. Pour témoigner qui dans la salle vraiment à Mingi, clip est déjà disponible. Quelle inspiration! Escalier talanga nazomado avec Dieu nous ferons des exploits. Naba o bazana nous informer to informer bino. Eza déjà na ba plateforme nyonso ya YouTube. Précisément na site ya ndeko Japon Lushimba. Botala na YouTube na chaîne nangai soki okoti na YouTube obeti ndeko JP Lushimba officiel. Wazana besoin ayo kango wazana besoin ya kobongwana na banzembo ndeko Japon Lushimba. Suko s'abonner na mpe na sengi na yo o s'abonner panza clip wana tindela muninga le na WhatsApp tindela muninga na Viber partout na ba réseaux sociaux nyonso bo sunga ngai pona lokumu na nzambe panza yango to kumisa nzambe na 2018 na escalier talanga na zomata na ebi nzambe akotombola biso liso dikolo parce que but na ye ezaka rateki to mata mais posa ya nzambe pona ba vie na biso ezaki to tikala nde likolo nzamba pambola bino bo s'abonner massivement na chaîne ya ndeko Jean-Paul Lushimba vraiment nzamba ko pambola bino escalier talanga na zomata ndeko Jean-Paul Lushimba nzamba pambola yo soki nzambe amatisi yo Kishishi na bino eza Matongi na bino eza